Yo motolingo eba histoire ya mboka. Tala. Lumumba Djoka indépendance ya banaka depuis 58. Première table ronde. Justin Marie Bomoka kendaka te poyaka table ronde économique te. 59 foyer ko kena table ronde économique. CNM TV okomona historia l'intégralité. Oye bake seulement ko ya linganga te afanda atiaka magazine Erima 76 a Jo Telemela Mobutu. Biso toyebi 83 pour maréchal Salemaka pour makelele par nani? Lourdes Bururu premier ministre Sapou Karibasi Bourgoumès sa commune depuis 84. Yoringo mona historique yeba yango CNM TV innovation. CNM TV makambo asika. Ah Rianja. CNM TV. Rianja. CNM TV. Mpombe. Oh, ba petit, allez là, ba comment bisala, tala. CNM TV, comment bilakisa, la gisa. CNM TV, c'est moko. CNM TV officiel TV. Abi ba toi comme soutien. Aba pour ba misuboye. CNM TV, eko pikolo makambo ya solo. CNM TV, eko simba lisembe. CNM TV, eko pikolo théâtre ya solo. CNM TV, eko sala ba gag ya solo. Ate, CNM TV, kata bango lisembe. Katande lisembe. Simba bango limpombe. Simba limpombe. TV akati kata bao. Simba bango limpombe. Le Congolais surtout bazolia te pasisali. Toyebi bien militaire, civil makambo surtout militaire makambo eza pasi kokoso. Nazo senga na gouvernement na ye, na ba ministre nenyo surtout bo fongola miss botala, qu'est-ce qui passe? Crise des eaux kota makasi. Na crise o même biso moko parti toyebi yango. Na crise o même biso moko chef de l'état ayebi yango pona ba discours nenyo chef de l'état zolo ba clair. Azoyebi sabino clair na ba discours na ye. Alobi nga yebi bien pays oyo ngazi yango na mabe. Mais bino bozo comprendre te bolobi chef de l'état pays za mabe na ndengini clair. Pour pays au batikela qui est ndam de asi bateka déjà Congo. Ezali morceau par morceau. Yango pona ko yesabino a na kata IDPS. Bon moni biso na IDPS to sakanaka te. IDPS ezali a mutute. IDPS ezali faire peuple congolais. Mais na koloba nini te. Bon moni na IDPS de bino boyebisi Jama Kabunda longwa. Jama Kabunda yenda za itile no na IDPS to mantara mutu to kitara mutu. To kozo mutu pamba te pour mentisio. Jama Kabunda zania ba cacher agenda ya mabe ya bito côté. Tant biso to yamba Jama Kabunda utaki Lubumbashi. Papa qui sait que derrière ça qui est clair. Mon fils oyena parti moko ya monene. Sala mission au IDPS ko senga. Mais ce que le côté na kata IDPS okomona makambo mususu. Yango bomoni ndeko na biso président na biso se atenga maki. Yango omoni na kozonga plus loin. Ya eto timbeli mabeza na kati. Toyebise papa Jama Kabunda pesio 100 mètres na permanence à 10e mairie koko maraté. Bino bolobi ni no botala IDPS bango babengana ka mukute mutaza mabe batikeka na kati. Shada ye wana na kati ya pepe de na mtu akolongola. So bazali wana ba combattant babengana Shada ti lelo Congo sala maraté mais biso na IDPS les seuls mutoso que la chef de l'état. Yango mona Congo na biso na IDPS chef de l'état clair. Ici sur boza la calimenias tu ngazoyeba. IDP c'est viva. Viva. IDP c'est viva. Viva. IDP c'est viva. Viva. Tshisekedi national. Parti Vedo de gauche. Lumbe. Mwete. Lumbe. Oui koya. Fati. Beton. Yukuru. Yango toso sabino awa. C'est le médecin papa à la kiti biso ba promotion de ça na mboka oyo na nango ayebaki chez Camille si 80% nyonso to ke na ba poche ba l'étranger biso mo na Congo a na 15% avec yuma que depuis loin ya koyebisa bino na 15% na eloko moko emona na atela kati ya Congo est-ce que vous mona ka chef de l'état mabe chef de l'état le dit clair ya koyebisa bino non na Congo toboyi épinité toboyi nyonso tout toboyi politique mensonge tolingi politique oyo bene nyonso tout ya peuple congolais ba ko bénéficier na nango ebaki lelo oya ikokoma bongo Kabila komisaka oya lokola zamba abongisi kinga kati mais oya tika ko bongisa ngote mais le chef de l'état yena oya lobi non poste présidentiel le kozala bol zamba te lelo so tayi na oya même na musiko moni oyo komo monana na okende plus loin bolobaki mingi ote chef de l'état bona non chef de l'état na kata armée yemo comme taso diriger tout toyebi bien bolobi nini justice eza mabete justice ezo sala busala
likambo lobi mingi na kati ya média to likambo Kame déjà ça déjà yaki déjà Kame to yebisaki bino même c'est viva IDP c'est viva Tshisekedi national Fachi Beto merci na bonjour à tous bonjour ok awa tozopesa efo na biso il fallait parlement debout Timare il fallait etombola musala na yango ida pesa viva awa tozopesa politique toyaka kosala théâtre te awa toyaka tozaba musicien te mpona toya kobina koyeba awa toyelaka bobele po politique ida pesa viva nazoloba na information ya liboso eza mpona parti ya ida pesa oyo tozana ye na minute oyo aza Odyssey Kabuya Mwanabuti oyo tozobenga mikolo oyo Chingoma akiti na Kasai Oriental na Mbujimayi mpona nini kofixe musala oyo bandongolo misu basali panda 18 ans ya Kabila bazokotisa mbutu na bakandida oyo balingi batia mutu na gouvernorat yango secrétaire général Mwanabuti akiti Mbujimayi samedi ekozalaki ya koyinda asali message pe ekozala kitoko makasi pe kandida nyonso oyo ya IDPS sur terrain bakozala ya koelela lisusu te IDPS viva awa tozozonga mpona chef de l'état asili kobima aza libanda ya Belgique tolingaki koyamba oyo tolobi roi belge alingaki koya mpona kobwaka soyi na se mpona démarrage ya RDC IDPS viva yango tozoloba na bayini ya Congo oyo bazolobe Congo ekobonga te me mpona biso tolobi Congo ekobonga atake IDPS nde muntu aza na kati ya pouvoir toza na Fachi Beton toyebeke mboka ya Congo ekobonga soki oboyi Fachi oboyi Congo katisa Brazzaville IDPS viva yango boyebake kokende ya Fachi Beton eza diplomatie tolingaki koyamba roi belge mpona ya kozongisa biloko na biso mpe bayela biso ebembe na biso ya ancien premier ministre tobengi papa na biso Lumumba banda baboma ye mpona Congo batikala kokunda ye te IDPS viva oyebake ndenga kufela Congo ezalaki na président moko oyo akokaki kokunda mese Lumumba te mais ezelaki il fallait congolais original le père de mère azala na ngwende ya pouvoir ya RDC ndi akoka kokunda Lumumba IDPS viva Kabila mwana Machombe oyo tozobenga mwana Marceline na Toto Mutwale 18 ans oyo asalaki awo atunaki ata Lumumba wana babomele wapi te mais na kati ya Fachi Beton il fallait azongisa ezala Lumumba soki aye tokodeklare lisusu il fallait président Mobutu asali nini azonga ebemba na ye ezonga na Congo IDPS viva awa tozopesa information mpona kuna na est bandongolo miso bazaki contre est du pays Kabila mwana Machombe oyo tozobenga butumu oyo aza étranger tobandaki kolobeke Kabila na pouvoir na biso akotikala kobima Congo te IDPS viva papa Etienne atikali biso esika ya kotia Kabila eza na makala yango Kabila bisika nyonso akokende tokopesa kaka maloba da 48 heures yo bisika ozalizonga na Congo soki azongi te amokamata IDPS viva nde ozomona Kabila aza na bisika akokende te awa nazoyebisa bino likambo ya shibe etomboki ndenge nini bandongolo miso babandeki koyiba na mayela bazwi constitution na biso basali banani na bango na accord oyo kobatela bango na moma bakozala lisusu bakonzi te me nga nazoyebisa bino
kozonga ya parlement na biso boyeba ke il fallait basimba constitution na biso il fallait ba changer ya yango likambo ya shibeya nde tozoloba na badepute nyonso tokoteleme na bino bosala musala mpona individu te bozosala musala mpona le peuple d'abord moma bozozonga na parlement eloko ya liboso bokosimba eza constitution oyo basala libanda ya mbo constitution ya malamu il fallait salema na mboka yedapesa viva yango tozoloba boye likambo ya shibe tozofise muntu mosusu te tozofise mese kabila yebake un jour kinga kati wana yebeza mabele ya bako zamba zoloko puisque atongi yango bien puisque un jour toko récupérer yango boyeba likambo ya shibe ya etelemi pe ba magistrat balobi boye ndenga bamibi oyo basalaki makambo ya mabe bake komibatela mais ezosenga chef de l'état a annoncé mpona nini likambo ya nani oyo ndeko na biso oyo aza na katanga nani John Lobi ye azalaki na tete ya armée mais problème na ye kute kokozala na justice te il fallait cour militaire bakoka kolandela ye nyonso wana bazosala nini moma parlement bakozonga basimba nano makambo tozoloba ya constitution na biso idapesa viva tozoleka mpona kotalisa este ya pays na biso RDC mese Fachi Beton oyo tozobenga ke mese mukishi IDPS viva Fachi be Ngoma ibe Wakanyinde be ok tozoloba libanda ya este du pays kini ekoti lelo bato oyo babande kosala bilanga bazokenda na bobangi bakoki babandi kokenda lulenge esengeli awa bakomi kokanga na baétranger na bamonisco na kati ya barebele mosusu elingi koloba nini Tshisekedi asalaki diplomasi na ye mpona kokotisa mafia na kati te soki oyebi Kongo eza ya mafia Kongo eza ya mafia lisusu te idepesa viva awa tozoloba na mese Ngobila za voisin na biso idepesa viva eske na kosi Ngobila za voisin na biso message tokobanda kopesa Ngobila il fallait biso tofanda mese moko na Ngobila mpona kotalisa Ngobila eke oza congolais 100% congolais bima na makanisi ya baétranger moma tokobanga na baétranger yo Ngobila gouverneur na biso kozala awa idepesa viva bamituka oyo basumbi eza kaka libanda wana me tozolinga ke salite elonga na Congo mituka wana afandisa ngo esika mpona nini mituka wana il fallait banda musala na yango eza baechancho te toya kolakisa bato basombi mituka wana mpona esala kini bopeto idepesa viva awa tozopesa information banda vendredi babukumestre nyonso bakoti na réunion balobi no toyebi mokolo Chilombo akolonga na pouvoir te il fallait tosala mosala bavote boye babalabala nyonso oyo eza na bamituka ya kokufa il fallait balongola yango mpe bato oyo bazoteka bisika ya mabe il fallait bateka lisusu te or tozoloba boye na la police eza pembeni zingazinga bapesi biso information na tongo awa epai ya Gilles balobi eza na colonel mosusu ya la police bazokende kobenga bato eke il fallait boya na bakoda na bino moma bakoya kolongola mituka na banzela toyebisa bato bakoya mpona kolongola yango eke mituka oyo tokangi eza ya muntu aye kosimbisa te idepesa viva wana eza kimuyibi mpe tozoloba na ye chef il fallait akota na la police nyonso na bakomina nyonso audite bango bambongo kande ya gouvernement bazwi ekala basanini bakangi ekala pamba te ekala tozolaka bango eke babongama bien puisque mbongo ya ekala eza mbongo ya peuple congolais idepesa viva tozokende koyanula mese Fayulu Matiti aza étranger na mboka ya bakongolais
bisika nyonso ozotambula peuple congolais azoyamba yo ke toyambi mopaya na mboka na biso elingi koloba nini kajima répondre bino ao likambo ya élection toza na mbongo te élection mpona tosala il fallait est du pays kimeko ekota ndenge bandongolo miso baza na kosa kinyekota na est du pays te oyeba ke élection ekozala te après ça tokokende na élection 2023 mais UDPS viva mais il fallait tokende na recensement toyeba vrai congolais na foko congolais UDPS viva yango tozopesa message na gouvernement ya Fachi Beton bayeba kosala musala na bango lulenge esengeli ministre ya transport banda ye nanu atikale kosala musala moko d'ailleurs transport passe na tongo prix mususu na foka prix mususu bozonyo ko le peuple congolais ije fozo kanga mbongo toyebie ke ozokanga mbongo na yebie ke fifi masuka na kati ya lwalaba nzamba pambula yo ozosala musala pona le peuple d'abord ozokanga ba minere bosilo kokanga minere mususu ya Moïse Katumbi na kombo ya Jamar Kabundu biso tobundela mboka oyo pona koya lokola Zowete Zowe azoboma bato prisi asa ndeko ya mokonzi non biso toyena pouvoir pona peuple congolais toyena démocratie na état de droit awa biso toyena kimuibi te yango nde ozomona na kati ya UDPS tolongolaka bamboma nyonso ya mabe UDPS viva kabundu biso nde bato tosala ye kaka biso nde tobotole pouvoir UDPS viva pe abongama kokende devant justice kabundu il faut aller yebisa biso ke a expliquer biso pourquoi pas lobia keke esengo na biso ekozala ya moke après quelques jours toyoki likambo ya coup d'état après ça nazo confirmer peuple congolais boye élection ekozala lisusu te tozoloba nini tozolandela nanu likambo ya coup d'état soki baboma président Fachi Beton est-ce que élection elingaki ezala lisusu elingaki ezala te yango nde tozoyebisa bino bato bande koloka élection ata tolobi ke tokende lobi biso nde tokozala pouvoir eza na moto moko ta kokenda na course Moïse Katumbi aza étranger chitokato aza ndundu awa tozoloba na Martin Fayulu aza étranger tozoyebisa bino bolia botonda puisque toza na Kajima ataka jemaza te toyebie ke bino nyonso bokokatana awa likambo yake osala mokonzi na kati ya Congo papa na yo azala congolais mama na yo congolais après ça toyeba adresse na bino malamu lelo muntu nyonso ezala bebe ya moke ayebe ke epa ya Fachi Beton eza na limite mama na ye mama ok pona lelo na chete mais avant na chete awa toyambaka bato nyonso to honorable soki oza pena ya koloba ozopesa message nazopesa biso toza na UDPS toza na pouvoir bakombata bazosouffrir tala kombata abundi mikolo ebele biloko azoteka pasi na pasi yango nde ozomona eloko tobengani kabundu puisque soki azalaki président ya UDPS mbele parlement debout bacongolais bakokonyokwama te yango tozoloba ke des jeunes en air eza ya bato mosusu te eza esika bato bakosala mosala ndenge esengeli se bakombata ya parlement debout na soki apona lelo natiki maloba na ndeko na ngai UDPS viva UDPS viva UDPS viva Fachi Beton chers combattants bonjour awa tolobaka te biso toza UDPS biso tozali mpona le peuple d'abord chers combattants nakota mwa moke na actualité internationale avant nakoma na cité na makambo na biso ya RDC chers combattants bomoni makambo oyo ezali koleka na Ukraine na Russie chers combattants mais ezokamwisa biso toza bapays africain mais na kati ya Ukraine tomoni ke bazali kominimize peuple africain bango bakoya mbango awa baétudia bokende kotanga na mboka bapaya
po tozali biso nyonso tozali lolenge moko mais tomoni eloko ya kokamwa eza nini bazali kozwa ba étudiant africain baza kotika bango na frontière baza kokasa ba ukrainien mais baza kotika ba africain est-ce que biso toza banyama toza bato lokola bango or biloko nyonso bazali kopundela oyo lelo babibengi ba grande puissance bazwaka yango na mabege ya afrique yango tozali kosenga ete na babino bapays africain oyo boza na nsima ya bafrance oyo boza na nsima ya baamérique oyo boza na nsima ya barussie bozwa moka ata soni te mpo na bapesaka bino soni boye bana na bino baza kokende me baza kozwa bango lokola bakobai na bango bakufa mpo bino boprotegeaka oyo ya bango eki kosalama lisusu na afrique te na 21e siècle makambo efo sala nini efo esila biso oyo toza ndenge moko ndenge toza kotosa bango awa bango mpe batosa biso epa na bango cher combattant awa toza koloba lisusu awa makambo oyo honorable alobi awa ya sécurité ya mboka tozali kosenga na président na biso Fachi Beton biso toza bakombata ya ntongo tobanda na yo mikolo oyo balingaki baboma yo awa na wenza bikeko awa biso tozalaki na yo mais ti lelo tobundaka mpo na idps mais tala lelo oyo soi-disant Jean-Marc Kabundi oyo biso tofaçonne ye yo olobi ete bakombata bazwa misala bazwa biso bokopesa bakombo bokende na renseignement bokende na dgm ti lelo bazwa bandeko na bango batia biso totelemi kaka ndenge toza boye batenga biso keno bokende na se nzete oyo bozalaka totanga tozala bakapasité ya kosécurize mboka na biso tala lelo peuple ukrainien base mobilize ntango bamoni bitumba ye makasi balobi ke bakombata bana mboka a partir ya 20 ans bosimama manduki mpo tokundela ekolo biso bakombata toza prêt mais eloko nini eza kozongisa biso nsima ntango bandeko oyo topusi liboso bango bakomi koprivilégie bandeko na bango ya baeglise babokilo na bango bamakango na bango Fachi Beton fungola miso bato ozolia na bango balobi ntango ozolia na ndoki lia na fourchette ya molai posoko olia na fourchette ya mokuse bango bakoluka nde bango soki ndoki tala bacoup d'état combien 95 coups d'état orate olongoli yango mpoza mwana nzambe yango toza kosenga na oboye sala réforme na kati ya gouvernement oyo longola tala na Burkina Faso coup d'état oyo soda wana abeti abimisi 25 ministres Fachi Beton pourquoi yoki kolongola mpe baoyo nyonso bamoni ke basala mosala te otikala ta na mwa moke yo moko ozwa primature yo moko ozwa baposte clé économie osimba yango na maboko mpo peuple congolais adekole nyonso wana bazolinga baginue peuple congolais baginue yo mpo baloba ete gouvernement Fachi Beton esala nini esala eloko te or ke biso osala malamu te toza na nsima na yo mpo tokosala remise et reprise ya présidence ti mokolo yesu akosala nini akoya ndepese viva cher combattant ndenge tozali awa bitumba ya este kimia ebandi kokota nano ekoti à 100% te ebandi cher combattant mais sur 3500 groupes rebelles leo totikali soki na 620 nayoki na Tanganyika babimisi groupe moko 3 oyo babibi lobi yango toza koloba ete ozomona déplacement ya Olive Lembe aza kotambola mpona kolukaka komilitarize bapeuple congolais bato na bango bakotisa mpo bakoka kodestabilize RDC cher combattant bana mboka biso nyonso tozala mobilize kati ya nsima ya président Fachi Beton peuple congolais tozala vigilant mpo banguna basili te bazali koluka toujours malheur na biso mboka oyo tala lelo Russie akomi puissant na mabiloko na biso me biso moko toza impuissant mpona nini mpona koloba ete corruption bato balingi tozoba toujours nsima nde baza kozongisa biso na nsima yango tolobi boye élection na mboka oyo ata ekozala tozosenga na président nani na professeur Mbata merci beaucoup na proposition na yo ya loi wana ntango tozosenga bino bozonga semaine mardi prochaine ntango bozobana session parlementaire bosimba liboso constitution mpo bolongola makambo ya baémilité wana mpe naza kopesa président Fachi Beton merci mpona oyo alobi na kati ya este mpona badepute provincial nyonso bolongola bango ndenge Fachi alobi mpo bango nde bazali kosoutenir bitumba ya este wana baza nsima ya baministre
oyo azali soki Banyarwanda, oyo azali soki Hutu, oyo azali baza ko préparer eloko moko ya ko beneka bandeko na bango ba profiter de nationalité congolaise. Yango tozo senga na président Kadima ya Seni, Papa Kadima. Soki ya solo oza expert en Afrique oyo. Salela biso recensement général. Toyeba qui est congolais, qui n'est pas congolais. Pour ceux qui ont lobby que tu as une élection, na ba carte d'électeur, bato wana rôle na bango za ba profiter, ba zoua, ba vanda wana ti tango boko ko sala élection na loyenge, ba kota bande ko na bango, ba zo ba carte d'électeur, ba ko ba kito, tozali majorité, toza peuple congolais. Oh, baza ba congolais te, baza ko profiter na loyenge oyo, poka kana este wana, ba ko make bango de majorité, bango de ba voter belé. Papa Kadima longola mboka oyo na impasse oyo malumalu na bamulonda bangoy mulonda batiki biso soki osali biso eloko ya malamu tokotala reconnaissance fait peuple congolais akotikala kobosana yo te kolanda biloba loba te ya bafayulu malili na bato nyonso wana bakatumbi soriano ba étranger sala lokola mwana mboka kanga matoi na yo sala oyo tangela pour l'intérêt ya peuple congolais il peut se vivre en tout cas chers combattants na sepele mingi na bandeko nyonso ba journaliste oyo baza kotala biso bolekisa biloko oyo mpe komaka na matoi ya Fachi Beton sécurité ya mboka Fachi Beton tozotia 7 longola bato ya DGM wana longola bato ya NR wana yo moko omoni makambo beya asalio bazali kokota toujours bato mabe ntango tie bakombata place wana Fachi Beton ndoko kozala 100% sur na sécurité na yo mpe sécurité ya mboka oyo mpe yo moko komona barecette oyo bazozwa wana bazoyiba toujours atake omoni bazokota mwa ndambo wana kimoyiba esi nanu te ntango okosa ba vrai combattant na misala wana okomona ke mboka ekotomboma mpe ekonomi na biso ekokende liboso longolela biso ministre ya économie longolela biso ministre ya transport bazosala eloko te bazosala eloko te bazali mpona koluka langage nini population aya okoma ke non bosala eloko te batombokisaka population mpona yo je dis je vous remercie. Bonjour chef, bonjour. Bonjour. Tout ce que l'on a bien à Malam, on a beaucoup de penda pour nous montrer que le bas. Oui. Mingi na makambo ya jamaa. Oui. Bino moko bo luba ete jamaa azapenda effort monene na kata partie des pes. Oui. Mais les leçons sur moi et là mukia sali bo sanzi makasi bo na raison nini. Bon, na raison presque moment toyaki pona le peuple d'abord. Toyaki pona kolongola ba image oyo ezalaki ekota na peuple congolais pendant 18 ans. Ya ke soki bozana bokonzi bino bokoyimba intouchable non. Biso toyaki mpona kosilisa kimuyibi toyaki mpona kolongola makambo nyonso ya mabe atake IDPS toboyi toyokisa parti IDPS asoni IDPS eza ya mboka mobimba ya ekolo nyonso yango ntango tomoni makanisi oyo Etienne Tshisekedi atikaki ezosalema te na ndeko na biso Kabundu akabundu nde omoni tolongoli totie mopanzi. Ok, botu sisi koloba ke bala na ministre ya transport na njosu ministre ya finance soki na bosa niki. Alors na tango ya M. Kabila, oui. Soki abanda ko pesa makamno so basala. Oui. Mais soki eloko esalamité ils a pas na négligence. Oui. Alors président Fachi a ba ministre wana na ba transport mibeko esengeli. Oui. Mais ceux qui misale ezosala maté autrement avec d'autres part ça négligence il y a chef de l'état. Merci journaliste pour na ba question na yo na sepele makasi. Yango na solo banzamba pambola yo OK to solo baboy. Ndengo so mwana musala ya biso awa 6h nyonso. IDPS vivant eza pona kolandela bato wana. Presque bato wana makanisi na bango eza kaka ya mabe. Bawelelaki bakota na gouvernement union sacrée bakanisaki ke bakobanda koyiba non union sacrée eza pona koyiba te soki bapesi musala sala yango nde tozoloba boyi Fachi Beton aza na musala ya kosala makasi eza na bakombata négligé oyo bakokolandela musala wana 6h à 6h pona kopesa rapport
mais bato wana bazate il fallait bazwa bango babanda kolandela misala wana kutu biso nde bato tozolandela bango soki biso te mawatro lelo transport ministre ya transport aza wapi lelo transport banda kimbut atika prix ngobila ye prix ezakaka bongo yango tozoloba puis wana ebandaki banda ntango ya monsieur Kabila lorsque le président Mpe Fatou Beton aye kokuta makambo wana pourquoi pas azwa mesure mpona bato oyo bazobebisa toujours réputation ya mboka oyo ye akontinue kotravaille na bango. Ok, merci. Ba mesure kaka ndenge nazoloba boye ba mesure eza déjà lelo ba gouverneur babande kosala na lekanisi ya Fatou te lelo bayebake bazokata na élection ya ba gouvernora lelo bato nyonso basali bien te bayebake tozolandela bango lisu likolo ya lisu tokonéglige lisusu te. Ok, président na kati yo te eza na news moko ezoreni mikolo na internet pike place chef de l'état akendaki na mboka ya bosani mboka place akendaki koloba ete Congo mboka si ekufa kala tozomona bokechu na internet soki ozotala ye par rapport ya manque de respect oyo asala mpona chef de l'état est ce que bokechu aza na tort to aza na raison po yo motu oyo ozokoza mboka okende kobaki mboka deja ekufa kala na liloba wana kokotela président mpona chef ya parti na bino mais na muto pena o azo cadre yo papa oza responsable na ndako na yo okende kobaki ndako na nga deja si ekufa kala est-ce que mo wana na part na bino mo wana ezandenge nini? Ok, na solo banandeko na nga bokechu ayebi lito oyo akimi azali bande apeyi lelo azoloba biloba lobwana puisque afanda esika aza afanda wana nazolinga kotalisa boye azwa information juste message chef de l'état apesaki kuna na Kasai moma azosala tourneur mpona kolandela misala na ye ya mboka apesaki message mpona kotalisa peuple congolais mboka oyo bisika ezalaki lelo tozalaki na makoki ya koloba politika na balabala te ezaki oyebi ngai bakangi yo lelo Tshisekedi aye Fatou Beton akuti mboka deja na libulu mboka ezaki deja ya kokufa ndeko FARDC bato badominaki na kati ya FARDC bazalaki kaka barwandais la police ti lelo eza kaka na kati ya barwandais baétranger wana alobi na terme moko ya kota ce peuple congolais il fallait tolamusa mboka na biso tofongola miso mboka eza ngamoko nalandaki émission na de près lorsque jeune moko abandaki koloba na président mpona makambo ya kati ya mboka wana nalobiki président mboka oyo na nsima na yo soki okei bakoboma ngai d'ailleurs bato oyo otyeli biso awa baza bamiyibi basala eloko te bozongisa biso ministre biso oyo azalaki awa ya kala mpo oyo baza bamiyibi le président ayiki korépondre terme wana ke toye koyiba na mboka oyo te d'ailleurs eloko tuta koyiba na mboka oyo eza te mpa mboka deja si ekufa kala alors ok il fallait oyebi pourquoi pas bazobandeli te bazobandela kaka mboka ekufi nga nazoyebiso message ya chef de l'état ezalaki mpona kotalisa image oyo RDC ezalaki na yango na image RDC ekomi lelo puisque lelo toyebaki gouverneur aza na kasho epa na ye général aza na kasho epa na ye ozoyiba ndenge okolinga oyiba lelo chef de l'état atelemisi i-chef inspecteur général de finance oyo azolandela ntina mbongo ya toilette ya l'état il fallait ezonga na kese ya l'état ezalaki te lelo toye na yango mabe eza wapi bon tozongi somo nsima parce que nazwaki occasion osala bino émission te par rapport ya biloko chef de l'état atindaki mpo oyo akendaki kosene bacor mpona eya awa mpona peuple congolais efete bien malheureusement ke biloko ipare ezalaki mais place ya kotiango eza te feke mama Olive Lembe aboyaki na bachambre forte na ye est ce que yo président oza na place ma présidence membre oyo déjà si alongo est ce que aza na autorité ya koboyela yo place ya kotia biloko mpona peuple congolais afete na kimia? Ok, omoni ndeko nazoyebi biso boye bandeko wana baza lokola nyoka bakati mutu
mais atikali kaka azosala boye eloko nini ezozanga mpona bokanga président Kabila ex-président Kabila par rapport aux gens à temps au bosali président Kabila bakendaki na constitution basalaki badroit moko boye na constitution na biso c'est-à-dire soki oyibi obomi oza mokonzi olongwa na kwele bakoki kokanga yo te me ngai nazoyebi biso boye atake idps nde ekokanga mese Kabila te muntu akokanga mese Kabila c'est justice ya congolais soki Kabila aza problème na Congo toyebi oui Kabila aza na problème na Congo Kabila aboma Kabila yiba Kabila aboma mboka oyo mais biso te bato kokanga Kabila c'est fois-ci te muntu akokanga Kabila muntu akokanga Kabila aza justice ya congolais nde tozosenga na bayimboka oyo badepute moma bazozonga basimba constitution na biso mpona kolongola bamilite nyonso ya mese Kabila ya Lumbi na ya badepute mosusu na basénateur na oyo tobengi ancien premier ministre Matata Ponyo il fallait yebe akende se justice. Pourquoi bon on a une émission en privé, ils ont la route à l'intérieur. Et c'est le numéro de téléphone, paiement de la fin pour la touche. Numéro Nangayi est allé plus 243 085. Numéro Nangayi bandé 085 44 44 44 na suka 1 085 44 44 44 suka 1 soki obengi bata nyonso tozali tokokuta na soki nzambe alingi awa tozali na bakomite na biso toza makambo nyonso awa basage bazali lokola ndeko na ngai ozomona naza na batata bango oyo makambo nyonso eza normal sans problème soki okobengisa ngai bakozanga te bakozala kaka bisikeno na obengisa ngai ezala émission débat vike ex-président Kabila déjà le mois mais ils ont battu le bas soutenir kaka surtout mingi na page à média ngamoko na yebi comment na ça na boko ya nola yo omoni batwana basi ba mesani mais bayeba ke Congo to sito kanyango kadena ya munendo bazongisa makanisi na bango epa ya fatie batika kocha makanisi bango Congo mokangi kadena munene ka bine moko ke to fungoni kadena ya Congo bine mosu mokangi kadena pona bamiki OK merci beaucoup papa kadena pona bamiki oui papa journaliste merci beaucoup nalingi kana ya noloma muke na likambo oyo lobi ya sénateur en vie Joseph Kabila Kazemere Hippolyte papa journaliste eza ya kokamwa po biso peuple congolais ti lelo bazozwa biso neti peuple moko naïf bazomona biso peuple naïf mpona nini boyambi mopaya eza neti yo papa journaliste oza na ndako na yo oza na basi na yo oza na bana na yo oyambi mopaya ntango oyambi mopaya wana ozwi confiance ya ndako na yo opesi na maboko ya mopaya ozwi bana na yo nyonso ozongisi bango nsima mopaya wana suka amonike bana na yo mayele na yo elingi okoma abomi yo abandi koboma mpe bana na yo abandi oyo nyonso bakoli patika ko ya moke palo bakeno nga naza mwana tata Kabila baprotege ye a partir ya communauté internationale eloko ya kokama papa journaliste tala constitution oyo ya biso ya mboka mpona soki nalandi yo biozoloba mpona nini asa alongwaki mais bajournaliste mosusu bato mosusu bazosoutenir ye oui c'est une cabale bien organisée et planifiée constitution na biso oyo tozoloba constitution ya RDC eza ya biso te eza constitution oyo ya babelligérant oyo basala na libanda ya mboka contre le peuple congolais yango toza komona ti lelo aimplanta bajournaliste étranger babanyamulenge babingi babanya Rwanda ils ne sont même pas les banyamulenge mais ce sont les banya Rwanda abenge bandeko na ye afaçonner bango ba chaîne de télévision apesi bango ba moyen de l'état pour ba défendre excusez na katiote oui nane to komi lelo na temps monsieur Kabila obi que na préféré na monde média na travailler na temps monsieur Kabila avec na la taille ya président biso Fati Beton parce que traka série na moment oyo eza makasi na koza caméra na tamusa awa au moins ndeba kanga na mission na yo mais na complet papa journaliste mais na temps ya monsieur Kabila ezaki papa journaliste na kondima yango te totambola biso mibale ka sikoyo na moment oyo nde bokomi libre makasi koleka na ta ya Kabila ngai nazayebisa yo papa journaliste ngai nazayebisa yo omoni nde totelemi na yo omoni totemi boye na yo na ta ya Kabila nde basi bazwi appareil nde basi bazwi biloko nyonso nde tozoka koloba boye te nde biso tokangami deja
Mais pourquoi? Bah chef au baza bato batie ba na ba commune na biso net na commune maire ya Masina nini tout ça. Lorsque ba buzo belé ezo leka na 4 na ba bureau quartier révolution wanini lorsque bazo zoka ba mongo pona ko sala ba misala wana bazo sala ngote lorsque presse ezo kota sur le terrain ezo kene ko découvrir ba makambo wana yango au monique ba comme coincer biso avant. Moi, c'est l'émission, il faut que la maison communale pour présenter donc pas très serré et comme ma casse. Même si ceux qui te pas journaliste, le bureau de la commune aux raison. Il y a un autre conseil na président Fachi Betobi. Élection babandaka yango na se. Élection babandaka yango likolote babandaka yango na se. Poto kende ko déboulonner bato oyo malamu. Toza kosenga na président Kadima. To banda na élection locale. To banda ko déboulonner ba burugumestre wana nyoso. To eliaki bango te. Bango moko Kabila tiaki bango po baye ba kosaka tracasserie na peuple congolais de façon que régime oyo ekoya. Pako wako ndima yango te. Bango nyoso baza ba miyibi balongwa na la pol. Papa président Fachi tozo ebisa ojana wana bazo sala contre yo. Sala tout était unité wana bazonga lisusu na caserne bazo formation bazali ba miyibi bazali bandoki oyo nyoso pa journaliste azolo bawana rien d'autre que unité ya ujana pena peso chapeau ba na ndenge hôtel misibiso bienvenue à Changu pour aza kosa lelo ko mokote azota mona ba kuluna elongo merci papa tozongi bino parce que crise eza na mboka vrai ou faux? Biloko nyonso M. Kabila atikaki fois 1 lelo ekimi fois 2 vrai ou faux? Sikoyo na yo moko nano nayebi koza membre ya UDPS okotela président na biso parce que ye nde eza fondateur bon nayebi te ye nde eza base UDPS eza parti présidentiel oyo président alongoli nayebi ke oloba mabe na ye te mais lorsque mboka na biso ye moko nano toke tozonga nano alinga mboka oyo mboka eza bien na Fachi Beto mboka eza bien kaka nde badongolo misu nyonso oyo fo tolongola bango nde baza contre Fachi kaka asengi na Fachi boyo biso baoyo ekumbi baide 37 ans de lutte ti lelo Jean-Marc oyo biso baoyo tosakise ba 1000 francs mais na base na limité mais ataka biso il faut badongolo miso akende biso moko tosalile sécurité en air ndenge président dgm biso tokobatre malamu bao nyonso moni wana badongolo miso mpe nakosenga yo kolandaka biso tokopesa information claire soi-disant oui information fozwaka nyonso na baconseil na yo mais biso nde tokoclaircir yo makambo nyonso ndenge ezoleka Kabila oyo aza nsima mituka wana eza ete mituka eyaki mpo esala mosala mais soki yamona bapeye nyonso etokoki biso oyo tozoki bashoc edepesi tobetami ngai yo papa nasengi yo merci e mbala nsima na koya pena ekozala après basango tozwaka awa bokolukelanga mpena quelque part tokofanda tokosola bien vike makambo kosola pena eza tellement mingi e lelo nayemercie bino makasi mpona agai vraiment nasepeli journaliste. Bonjour papa, message nini oza nango mpona chef d'état? Message oyo nga naza nango mpona chef de l'état tout d'abord biso nanu peuple congolais tosepeli na makasi puisque azongisi pouvoir ya peuple congolais na maboko ya peuple congolais tozalaki perdu tozalaki dans les enfants abandonnés na mboka na biso mais tokomaki ondire bapaya baétranger moko batondaki ebele na mboka bazomanipule bazodirige biso
et puis bazo enlever biso na bangonga nyonso oyo bango balingi tosepeli nano ndenge chef de l'état azongisi pouvoir ya peuple congolais na maboko ya peuple congolais lelo tokomi na mot à dire na mboka na biso. Alors eloko tokosenga chef de l'état azala vraiment très vigilant biso na ye vraiment est contrôlé partout na badongolo miso oyo bazocreye batrabal toujours na mboka na biso baoyo bazokotisaka banguna des gemmes baogefe mwana nyonso bofida lisu bata puisque bakombata bango nde baza lisu ya mboka ya Congo bakombata soki basimbi bafrontière nyonso ya mboka jamais monguna akokota. Chef de l'état azala vigilant badepute nyonso wana provincial baoyo bakokota batrabal na niveau est kuna atia bango mopanzi y compris na baoyo baza na Kinshasa. Donc baoyo nyonso bazosala mabe chef de l'état atia bango à l'écart adégager bango puisque congolais ndenge se plaindre du jour au jour na likambo etali sociale abetela biso vraiment c'était na likambo social oyo ministre oyo économie tomoni ke donc azosala absolument rien. Donc ye atia na côté babiloko ezoya me bango bazomemango na bangambu na bango bazocréaka bachambre froide na ndenge na bango po bakota misère toujours pas peuple congolais souffraka. Et pourtant chef de l'état Manzoto azosala de toute de façon peuple congolais a vivre à la malamu mais bango bazocréaka batrabala mabe bazodevie biloko oyo ezoya na mboka. En tout cas na sengi vraiment chef de l'état aza vigilant asala vraiment maloba ya peuple congolais. Tobengi bino basio bayebi kobondela basia mabondeli ba pasteur ba politicien ba sportif boya ebele bolanda biso na CNM TV kunande wanande bonzambe na makambo yango ebandi. Salut à tous chers internautes, je vous invite à vous abonner dans notre chaîne YouTube www.cnmtv. CNMTV. Ok. Nabengi bino, nabengi ba mama Paris, nabengi ya France, nabengi Europe, ya Asie, nabengi Amérique, ya Océanie. Biso tout s'abonner. Massivement. Bonjour chez vous, abonnez-vous massivement dans votre chaîne CNN TV. Cette chaîne qui vous divertit, cette chaîne qui vous donne les actualités sur tout ce qui se passe dans notre cher et beau pays, la République démocratique du Congo. S'abonnez massivement na CNN TV. CNN TV, Gabriel Awana Bino. Binonde pour limbangai nga no limba binote na CNN TV mama papa ele mwana yibisa mama yibisa voice kuna twali sote awande na CNN TV makamode makam. La chaîne par excellence CNN TV, la chaîne qui n'a pas de rival. Et le binga darina mon corps et votre jumelle célèbre quoi moi ça mwindu. Abonnez-vous hein. Olingo yeba elongia sika ya Congo. Alors abonne-toi sur www.cnmtv. On vous attend. On attend que toi. Ciao. Mami. Nalobi est, ouest, nord, sud. Awande. Masulu yasika lettre D. Dik après. Soyez nombreux devant vos téléphones, vos ordinateurs à suivre votre émission sur votre chaîne CNN TV. Bisous, je vous aime trop.